Nalobi na yo, oza impuissant. Oza impuissant. Oh papa, papa, nini omongo mama? Papa tika na panza ye. Oh, boni. Ah, oh, nini omongo papa? Mama, boyela nini? Papa, libala ngai na ye ezala kaka mokolo kaka moko mikolo nyonso etikali fufu na fufu akoka elo te. Yo oza camarade na ngai. Talaka mwasi no nzoto ezalaka ndenge nini? Ezala monene. Ezala monene. Mm. Sikoyo ngai nde nafanisa nde eh, tefa plasma na ndako na nga. Ah! Mais bosekisi nga. Donc yo mama, ti ndenge ovimbani boye, kaka po papa aza impuissant. Donc yo mpe papa, ndenge ovimbani bozwi bango mpe bango nyonso kaka parce que aza plat. Mais makambo wana bozowelela wana esesila kala. Deja solution ya plasma mpona mwasi, solution ya impuissant mpona mobali esi eya. Mais spécialiste expert ezali docteur Mangengenge. Et pas docteur Mangengenge, Tembesili. Okay. Oh, mais vous allez nous donner professeur. Ok, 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 ok. Docteur, namemeli yo famille oyo nakuti bango bazopotana ya kosakana te. Mwasi azodeklare mobali aza impuissant, mobali mpe kote oyo azodeklare mwasi aza cimenterie ya plasma, donc aeloko te. Nazo traite lokola cas nyonso ya faiblesse sexuelle. Papa, niveau nyonso oyo okomi nango ya faiblesse sexuelle, soki oye epai na nga docteur Mangelinge, nazokomisa yo mobali ya solo na mokolo moko. Okomi lokola docteur Mangelinge. Nazopesa bana basi taille. Mama ndenge papa olingi koboya mama, koboya nanu mama te. Bosali malamu ndenge boye epai ya docteur Mangengenge, moto azopesa makambo ya solo. Ozomona mama dans 6 jours, mama ndenge azokoma na taille oyo yo papa ozoluka. Makambo ozoloba eza ya solo, donc dans 6 jours mwasi wana akomi na taille. Papa nayebisi yo awa nde ezali centre oyo esilisi bato nyonso oyo batiaka tembe. Meme cancer ezali na pota lokola bapota oyo bozomona ya cancer. Nakobanda kotraite yo na nsima ya mikolo pota ya cancer ekauki. Meme maladi ya mbasu oyo ezali pota esi esalami balembaneli yango na badoktere. Ewumeli ezwi temps balie bino bambongo. Soki boye epai na nga Docteur Mangengenge, pota ya mbasu wana ekosila na quelques mikolo. Ngai Docteur Mangengenge, meme misu ya mutu ezali flou, meme mutu azali na cataracte, soki boye na ye epai na nga Docteur Mangengenge, na mikolo ya kotanga ndenge nazobanda kotya ye bakisi na nga, mbala moko moto na bino abandi komona normal. Mutu oyebi kaza na cas ya operatoire Hernie, appendicite, fibrome, nyonso oyo ezalaka na kati ya libumu ya motu, Docteur Mangengenge akotya yo mbeli te. Nakopesa yo bakisi na nga, okobimisa maladi wana, okomona yango na po na yo. Ngai Docteur Mangengenge, problème ya sterilité, meme mama obotaka te, soki oye epai na nga Docteur Mangengenge, meme mobali ozali na problème wana, soki oye epai na nga Docteur Mangengenge, nakopesa yo solution. Lokola moto azali na sida, omoni moto aza na sida to yo moto oza na sida, balie yo bascroke yo, yaka epai Docteur Mangengenge, nakosilisa yango na mikolo ya kotanga, nazongisi yo mobimba. Ngai Docteur Mangengenge nazopesa anti-poison meme ya 150 ans ou ya 200 ans. Soki oye epai na nga Docteur Mangengenge, nakopesa yo anti-poison, ekoprotege yo na bisika ebele. Nakopesa yo anti-poison ezali osimbi verre, batielaki poison na verre, verre epasuki. Batielaki yango na biloko, osimbi lutu, lutu ezokweya. Batieli yo yango na kiti, ozolinga kovanda na kiti, ozomona kiti ekomi lokola aimant, ezotindika yo, ozovanda te. Ti okomona esali yo signe ke keba keba, yo moko mbala moko il faut timbela, oza na anti-poison elobaka directement, okozala prudent. Alors Docteur Mangengenge, mpo na kozwa ngai nazwami mosika te, nazwami na commune ya Kisenso. Yo moto ozali na commune oyo ezali libanda, ozwi transport oyo ezoya Matete Wenze, oyebisi chauffeur atika yo na rond point ya Kinsaku. Soki okomi na rond point ya Kinsaku, okomona ba moto ezokende Beta, Tiger ou arrêt Loboko. Ozwi mwana ya moto oyebisi ye tika ngai après deuxième dodan avenue Kamba. Juste kaka wana na plex numero 9 okomona ndako moko eza en étage ya ba carreaux. En diagonale ya ndako ya bandako oyo bazotonga ya minene eza ba inachevé, okomona docteur Mangengenge azwami wana. Oye, napesi yo solution. Soki omoni ke nzela ecompliquer yo, okoki kozwa ngai na nzela ya batelefone. Bumbulu.